Boutique Bijou d'or Mossi Elengi hmm. Boutique Bijou d'or Mossi Voilà, couleur riche hmm. Boutique Bijou d'or Mossi Boss, voilà, couleur riche hmm. Boutique Bijou d'or Boutique Bijou d'or Mossi Elengi Important nalata nanga Zara mais compte ya bana na nga ezanga ata 1000 euro te mbongo ya leta baliaka ngo na lokoso te olie ndambo obombi ndambo oyebi te ngonga nini ba aide ekokata tala lelo oyo bakati yo ba aide okomi koya koyela biso totiaka nyote Tango nyonso nabandaka koyebisa yo mama tika Givenchy kende kosomba Zara olata. Nyonso wana eza kaka bilamba ya motuya tobomba nzoto totambola mitakala te. Tala lelo oyo bakati yo ba aides okomi kolelalela lokola kizengi cagnotte eza te ma cherie pas de cagnotte. Le plus important nalata nanga Zara mais compte ya bana nanga ezanga ata 1000 euro te mbongo ya leta baliaka ngo na lokoso te olie ndambo obombi ndambo oyebi te ngonga nini ba aide ekokata tala lelo oyo bakati yo ba aide okomi koya koyela biso totiaka nyote Tango nyonso nabandaka koyebisa yo mama tika Givenchy kende kosomba Zara olata. Nyonso wana eza kaka bilamba ya motuya tobomba nzoto totambola mitakala te. Tala lelo oyo bakati yo ba aide okomi kolelalela lokola kizengi cagnotte eza te ma cherie pas de cagnotte. Te. Teka ba Louboutin, teka ba Givenchy. Ozwa mbongo oyoki? Bapesa osuka lelo eh, na oya na pokwa na koya kobebisa eloka nyonso wana okoyiba ndenge naki olamba boye misengela journal oyo mobimba mpo nazo clôturer nakoya kobebisa eloka nyonso makambo nakoya koloba mpo na cagnotte na wana yo so ozwa esu un franc donc natikeli yo ta naza gentil na osengaka na nsima Mukanda ekomi ba renouveler mukanda. Ko renouveler mukanda yo obota na mundele. Mobali no aza millionnaire. Po ba renouveler yo mukanda mbongo meme ya avocat il faut senga. Hein? Biso nde tokosenga biso ba chômeur yo obota na millionnaire ti papa bana nga aza bourgeois a millionnaire a mundele ko mundele mama bana abotela mpe bana mibale ba bonbon bana kitoko yango wana avasenga bomoni prise ayela ye biso bolanda te nde nabinaka un mo nalelaka nalelaka mpo babebisa vi na nga na bato mibale babebisa vi na nga na bato mibale naza erezi te ezalaki entre Ezalaki façon ya kokota po asenga. Abandi nao na kolela atire attention ya bato. Carine na yelo na pokwa. Mukomboso. Teka Louboutin. Teka ba Louboutin, teka ba Givenchy. Ozwa mbongo oyoki? Bapesa osuka lelo eh, na oya na pokwa na koya kobebisa eloka nyonso wana okoyiba ndenge naki olamba boye misengela journal oyo mobimba mpo nazo clôturer nakoya kobebisa elo cagnotte makambo nakoya koloba mpo na cagnotte na wana yo so ozwa esu un franc donc natikeli yo ta naza gentil na osengaka na nsima mokanda ekomi ba renouveler mokanda Bonsoir, bonsoir à la famille. Maman Bijou naye kaka ko présenter bino salon na biso ya sika na appartement oyo tobengaka appartement numéro 1. Bandeko oyo bosi bokende kuna bovanda kuna en tout cas tosaleli bino surprise tochangeli bino bakiti bakiti normal badivan tochange tochange mpe sala manger epa na biso nde mosala donc mosala ezokende nango malamu mama nadine wumela wumela botala salon na biso ndenge tochange bakiti tochangele bino mpe sala manger ndako oyo bozomona ezali chambre salon cuisine ekomaka mpe deux chambre salon cuisine benga ngai osala réservation ya appartement numero 1. Okozala jamais déçu. Merci.